Seigneur, mbote na bandeko nyoso bazolanda biso en direct. Wana ezalaki liboso na bino simple instrument, le prophète Israël Mbambo. Wazo kamba église pentecôtiste prophétique, la parole puissante. Église est lancée opération ya chaque parcelle. Na bandeko nyoso bazali partout dans le monde. Dieu, Zambe azanga te kopambola yo. Roi moko na Bible abela, malade abela ki, bayebisi ya kufa. Et alobi ke Seigneur, souviens-toi de moi. Et prophète Zongi ebisi okufate ponzambe akanisa kie et loko nini oyo zamba ko kansela yo soko za la passe mais na yebisi nde komoko place zo landanga yona ngai bibale misatu soki to telemi to soutenir evan zambe zamba zanga te ko pambola biso contact na biso ba numéro na biso ezana sebe krawana whatsapp mpesa numéro ya compte bancaire soko soutenir evan zambe zamba zanga te ko pambola yo. Yesu pole
nzela nangai ona ngenga na mokili oyo nakoba nakoba ngate soki pasi natalela seyo masia nangai yo sopela nga makila pona mbika wana nanu na yebi yo te Sangani kulusu. Aleluya. Moninga malaya.
Olinga ngai te pona mbola muna ngai Yolinga ngai nangolu na yo Nabatela kimia na motema nanga Yolobaki okotika ngai te Atabani ngabake imosika nanga Yesu zali pene pene Tango molili ekomi na nzela nanga Atapasi nakobanga te Yesu pole ngengisa nzela nanga Ona ngenga na mokili oyo nakoba Nakobanga te soki pasie Natalela seyo masiya nangai Yosopela nga makila ponambika Wananano na yebi yote One
nana kobondela zalaka nanga ponatika kaka na yo o kotika kotika ngaite kolona ngai motema na ngai posa na yo o tangoli sungi ya bato eke mosika tango wana ya yo eyaka o nazalaki na bato babwaki singa motema na ngai ezoki pota tango natomboli miso na ngai natali yesu nazwi kimia na motema na ngai Nabatela, nabatela kimya na motema na ngai yolobaki okotika ngai te ata baninga bakei mosika na ngai Yesu zali pene pene na kobanga te soki pasie natalela se yo masia na ngai yo sopelanga makila pona bika wana mokili ezalaki nanu te oye kotika kotika ngai te nkolo na ngai motema zoye bate oyo ezoye lama ngana ndimi kotalela yo yaya nanga ata nazososola te makambo ezoye lama ngana ndimi kotalela yo ata baninga nanga lelo basundo Bien-aimé dans le Seigneur, mbote na bandeko nyonso bazolanda biso en direct. Wane zalaki liboso na bino simple instrument le prophète Israël Mbambo. Wazo kamba église pentecôtiste prophétique, la parole puissante. Église est lancée opération ya chaque parcelle. Na bandeko nyonso bazali partout dans le monde. Dieu zambe azanga te kopambola yo. Roi moko na Bible abela, malade abela ki Et à l'obi que Seigneur, souviens-toi de moi. Et prophète Zongi, Ebisi Okufate, Ponzambe Akanisakie. Et loko nini oyo, Zamba ko kansela yo, soko zala pas. Mena yebisi nde komoko place aux olandanga, yonanga mi bale misatu. Soki to telemi to souteni Evan Zambe, Zamba Zamate, kopambo la biso. Contact na biso, balimero la biso, ezana sebe krawana, WhatsApp, MPSA, numéro ya compte bancaire. Soko souteni Evan Zambe, Zamba Zamate, kopambo la biso. Solo akolinga yo te pona biloko ozana ngo kasi akolinga yo pona oyo ozali nde bolingo Yesu atalisanga ni kulusu aleluya moninga malamu Yesu moninga yatangoni
nyonso yo linga ngai te pona mbola muna ngai yo linga ngai na ngolu na yo na batela kimia na motema na ngai yo lobaki okotika ngai te Atabaninga bakei mosika nanga Yesu zali pene pene Tango molili ekomi na nzela nanga Atapasi nakobanga te Yesu pole ngengisa nzela nanga Ona genga na mokili oyo nakoba nakobanga te soki pasie natalela seyo masia na ngai yo sopela nga makila pona mbika wana nanu na yebi yote Tanazo so sola te makambo zoyela